Akufeli bien. Ye ayebi nde aza bongo soki aza na motema ya kibomama mpo baza lisusu te, aboyi mobali yango, abengani lisusu, abengani lisusu na ndako, abengani ye lisusu na ndako. Mobali na ye wana bazongana na mwasi nde ezalaka bayaya balala libanda, ayebi kote mobali akendaki te. Nzoka nde mobali samedi azalaki toute la journée na la brine na pala na brine ya kosi mwasi. Bolanda pembe te, jo wana kozala na ba 50 et quelque, aza mokolo, azalaka mpe ancien joueur. Bapesi nga ba news na ye jwango mobimba, botapote, azalaka ancien joueur oyo pembe. Bolanda, bomoni oyo jeune garçon te, aza jeune garçon te, aza mokolo, aza na ba 50 et tout et tout, voilà. Bana neno, bana neno ya ye moko à côté, aza na bana misato, de bana baza bien, moko aza mwa ya bajar. Mpo nini kosala bato mabe? Nzambe na apinera mpo ozwa na solution ya foyer na yo, okozwa solution te, molandela vie privée ya solution ya foyer ya bato. Eyo tombe boye, akei kolala na mwasi ya Jani Fai. Jani Fai mpe azalaki libanda, ndeke ezalaka etu etu, voilà, bagrand soir ndenge tozalaka ya euti baparcours etu etu, voilà. Jani akei na ndako na ye mpo Jani mpe azonga, azonga kuna. Biso mpe toyebi te, toye koyeba yango ere tomoni moto akufi, toreconnaître ke Jani akotaka na ndako wana. Jani azonga da na ndako da ya la brine. Basi, botika mitema mabe. Lere moko so boboya na mobali, mbeto boanda kobetana magoda, yo na mobali na yo oyo boanda kolala na ere, ozwi mpe mobali mosusu, zwa mbetu wana, bwaka komasa mbetu, le même mbetu oyo boanda kobetana magoda, yo na mobali na yo, le même mbetu wana mpe kaka ozwi mobali mosusu, obwaki te mobali wana mpo oyokita kele te, okita somo te, boya mpe kaka kobeta mpe kaka magoda na le même mbetu wana, le même mbetu wana. Jani mpe azalaka mpe na fongola na ye, opesa mobali fongola jo wana bazalaki kuna mutax, ndenge ezalaka mama Maria en pleine scène. Botapotele nga, botapotele nga. Jani Fai aye, afongoli ndako, ere azokɔta boye, aye kokuta, botapote s'il vous plaît, lisolo nazobeta la brune, boti bopartage live. Bamwa mobali ayebi yango nde bata théâtre bayebi lisolo te, bata théâtre bayebi lisolo te, baotatone kaka. Ayaki kokuta na nini wana eza, bazotatone, ayaki kokuta, ayaki kokuta osona obeta histoire vrai, aye kokuta bazobeta mama ya bana na ye magoda. Yango esali Jani akufa. Mpo soki boyebisanga nano, Jani ayebi daa babimaka deja na mobali wana, ekozala te oyo okute boye na mobali bavandi, yango moto eboma Jani. Toa mikolo, tosola nano, tosala no analyse par rapport nango ke nayebi daa bobota na bino, boza daa na mwana. Faye choc yango ebome mbala moko, ata na libanda, ata na mosala, kota telemaka, ata kota asalaka. Jani mpe alingi akufa. Jani akufi, aye kokuta la brune mutax, papa mutax likolo ya mama na mbetu na bango, papa azobete magoda. Oyo naloba eza histoire vrai. Jani ere akoti bo, amoni bango, apike crise sur place. Jwana mobali alati bilamba, alati bilamba, asimi nzela, abimi wana. Jani aza ya kokweya, e moto asali crise, mais aosala nini? Azosouffle mwa ndambo. La brune wana mpena azeli mpena mpo secret bima te, azeli mpena. Mobali wana alati bilamba, mobali wana abongisi bilamba, azongi ntina kati ya ndako, ti epa mama ya bana na ye, mpo bazongana na mama ya bana na ye. Azongi mpena ntina ndako ya mama na bana na ye, akoti na ndako na ye na ntongo. Jo wana kota azali, botindele makambo oyo nazoloba na ye, ayebi ke jeune oyo ayebeli solo wapi. Jo wana akoti na ndako na ye mpo samedi toute la journée alala na ndako te, akoti na ndako ne dimanche na ntongo. Ngai okota na ndako na ye, ere aye okota na ndako ne, la brune atikalaki kuna, baosola ti mwasi na mobali puis ndeka ezalaka wana. Nakomi na ndako wana, Jani Fai aza ya kokufa mpo la brune abe wana wana nani vele biso. Jani aosouffle, mais la fille aboyi kobenga bapompier, atelemi mpenza wana, azeli ti Jani asala nini, akufa. Yoka sikoyo motema mabe ya basi. Fille wana aza ndoki. Fala benga ata bacomédien, bato ya liboso, asignale bango ke Jani akufi. Boyebi moto asignale, aye kobenga lisusu mbanda na ye, aye kobenga mbanda na telefone. Oyo na bino histoire vrai, Nzambe alola aoyokanga. Mama ya bana, mama ya bana ya ye mobali wana. kote azali oyeba mpenza kete mwa mobali oyo lisolo abeti début jusqu'à la fin akamwe ekomi na matoi ya lukau ndenge nini. Nzambe epasaka toyebi basi mpe bazalaka misu gati. Mobali nyonso alalaki libanda ato kolala me pongi ezala ya bia te, ozala mposa omona ye na kati ya ndako. E mobali akoti na kati ya ndako, mwasi afentaki ya afentaki lokola ya kolala. Bomata te, nanga mposa moto amata te, nana mosala. Bino boyokaka nde news oyo asabone te asabone. Oyo nabeta eza histoire vraie. Botala basi nyonso tout, quelque soit ba matata, quelque soit nini. Soki mobali ake kolala libanda, ere mobali ayaka na ndako basi balalaka te. Enfin to lokola alali, soki lokola clé ezalaki na ndako, asonele osone, afongolelo, après ça akoti na chambre, yo omoni lokola alali mavandi, ayoka soki bosolola et tout et tout voilà. Bofinga Lukau azana. Après ça ye la brine azui telefone na ye na tongo. Sango ebimi na tongo dimanche na tongo ti. Azui telefone na ye siko abengi siko mobali na ye wana oyo Jani akuti ye ke ando abete magoda. Azui mobali na ye abengi ye sikoyo. Abengi ye po apesa information. Ah papa boni eh, bien bien eh. Ah oyebi nde eza boye Jani akufi kaka eh, mobali ne sikoyo akamwe. Ya solo Jani akufi kaka. Mwasi na ye sikoyo mama ya bana ye na kati ya ndako ayoki aye sikoyo azodonke azali bango mpena basilisa ah jani akufi kaka d'accord benga bapompier ah mawa akufi kaka wana la brine moto apesa esango mobali ne sikoyo wana atindi ye abenga bapompier nde bomonaki abengaki nde sango ebimi na ntongo siko mama ya bana ne propre oyo bavanda ne ndako moko Boke tuna mama ya bana ne soki nakosi soki nakosi mama wana sambela mpo aza motema bomama mpo abengani mobali abengani mobali ne dimanche aye sikoyo alobi mwasi na ye wana mama bana ne aye ayebisi ye ah papa tika kobomisi kaka Gianni donc ça veut dire olalaki kuna yango ozongi na kati ya ndako na ntongo zwa biloko nobima na ndako na nga bokende omona lisolo omona lisolo bokende lisolo oyo nabeti mpo la brine wana aza da motema mabe de akokoloba te oyo ayebi aka na connaissance ya mama ya bana ya, ya ye, ya ye jo wana kota avandaka Bokende bokende kotuna ye. Bokende bokende tuna mama ya bana wana pena bien mama ya bana ne propre bokende pena kotuna ye pena oyo ayebi aza camarade na ye makambo oyo naoloba soki ba camarade ya ye mama ngo bazali ba comprendre que Willy Solo abeti lukau aloba makambo ya solo po mama ya bana yango ye moko aza na quelque bato deja abeteli deja lisolo eza na quelque bato deja mama ya bana wana abeteli solo sikoyo na bato oyo mpe mama ya bana wana babeteli lisolo nga mpe nayebi bango nde baye obetela lukao lisolo nga navandaka te mwana ntanga komba vie na nga eza te.